Oyebi biloko mosusu eh, so eza kaka ya oforce ya oforce, nayebisaka bato botika nature esala makambo na yango. Mamba koforsa koforsa koforsaka, so boforce yango te elali, so boforce yango etelemi, so botiki yango elali. Pa lerambo ezalaka bongo te. Pa lerambo ya naturellement. Donc asasa deya mosala na kitoko oyo biso tolingelaki nango ti lelo, donc azocontinue nango kua. Toza concert ya kitoko ya kitoko, auti obeta 70 ans d'âge, donc c'est pas donné à tout le monde. Concert ya elengi, ya elengi mpenza, ya 70 ans d'âge. Tosepeli, tobini, toenjoy, tolalaki kutu te, tozali kaka na TikTok. Bandeko bandeko lokola babarakuda baoke concert, bazokota, baoloba e ngai oyo nakei. En tout cas, ça a été très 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 bien. Donc bomitungisamaka na bino te. Biso awa tozalaka na biso bakofifi kofiete ya baparent ya bana na bana toboti. Donc ata so bomati bokiti, ekochangeaka jamais avant que, à moins que babandela mokili eh. So babandeli mokili te. Na olingaka nazala kofiete. Moto abengi ngai, zela, loba na vivre. Naolingaka ata babande mokili, naolingaka nazala kofiete la famille. Nalingaka nazala Vikings 10 match, 10 match yeyo, charge ya baviking yeyo o panel mpenza. Donc ko mabe ekoti, ebeba kaka ye 10 match. Ah oui, vivre naturel, toujours combattu mais jamais abattu. Omona le Rambo na mama se obosali mokili na yo quoi, c'est de ça qu'il s'agit. Obosali monde na yo. Ah oui, obosali monde na yo, 10 match. Donc ndenge kaka tojali koloba, concert elekaki au top, au top, au top. Tolobela concert ntina ti tomoni nde balindi ke baye na babêtises. Tomoni, tomoni, tomoni bubuli yo nde likondi protège monsieur sentinelle. Bazwi wapi? Balobi Ye mpe alingi nini? Namoni bamatie na baminyaminya kuna. Ye mpe aye kotuta nzoto na nzoto. Likambo ya Rolls Rolls, voiture yango epesa bino paniki boye ndeni ko, eh? Oke esomba ya ye ti batiela ata orange na kati, Voiture epesa sérieux polémique, hein? Kitoko eh, mama. Ye mpe aye na oyo aye. Cadeau na yo, aye na nini? Rose na ye. Aye na sikoyo na bi ya mawa, ya mawa. Arosa kikoko wana aza nango wana yaya mopo atambola nango trop jeune, aya na ye nango. Bo batiaki yango kaka mpona lerambo. Mundele atie wana, azo expose wana kaka mpo motu nyonso asomba te evivre. Eza bongo. Kasi mundele atie eloko wana, asala eloko wana. So oza makasi, noki osombi ti kenda bongo. Yo ke esomba ata misato, ata 10, kaka yo nde oyeba. Biso kaka wana bien coloré, pink na kati ayaya. Etali bino wana, bino moko kaka nde boyeba wana. Lerambo te, ye alingaka ne Rolls wana. Eza yango soki troisième, soki deuxième, soki troisième Rolls. Oyeba papa wana, pardon, kozwaki mokolo eh. Naoyebisa. Wana ezali nango cadeau ya mamasi. Bongo baomona yango nini? Pasi pasi nini baomona wana? Ezali cadeau ya mamasi ti bango mpe basi na bango basala bacadeau te. Vraiment. Bacadeau wana ezali cadeau ya mamasi apesi. Ezala occasion, ezala etoboka, Ezala enzuluka, cadeau na ye yango wana apesi mobali na ye. Mobali ne mpe asepe nango kitoko. Daye kutu baosalela yango mpe baclip na kati. Yaya, tika. Basala yango baclip, yaya. Wana ya bamutuka badekoraka nango te, basalela yango baclip na kati, makambo nyonso to kitoko kitoko na kati. Eke bongo yaya, kamoso etali biso te. Ake esomba, mondele atie eloko mpona motu nyonso makasi na yo kaka vivre naturel. Basenzi bazalaka na bango kaka bongo. Basenzi bayaka na concurrence. Moto asombi mobali ne cadeau, yo ozoya na concurrence na nani, eh. Ifa atinda mpe mwasi na aya osala aya tout avantage. Naoyebisa mopao mwasi na amonana ya bino toyebi te. Mopao mwasi ne ye wana mama si abatamaka na ye te yo. Abatamaka te soki aza suki naturel aza wana aso alingi aleka na réseau sociaux aleki. Bino mpe basi na bino bapesa bino bakada barose wana eza kada mama si so oyo ominimize seke oya obunda na mama si mwasi asomi mutuka yaya tika na yo. Eh, bo mpe age moko na ye te yo mwana mobali ye mwana mwasi mopao moto asombi yango te eza mwasi moto asombi eh. Bakongole basukolaka makambo nyonso vivre naturel na likambo eza normal bango bakomisa yango kaka polémique ye mpe alingaki kaka kota ne kaka ye odiembela aye odiembela biso aye odiembela ne kaka actualité te ye yaya eh aye mosusu mpe azalaka nango emonana ata bitikanga mpe na se filme namonana ata moke na beza roi Baudouin abinamonana mwa moke na beza roi Baudouin eh encore turo banzembo na bango babwakaka bango ezalaki te kitoko eh pardon turo mopa ayembi banzembo na ye oyo bango wana oyo bafiantoto wana baza te eh nde nasepelaki eh oyo ezalaka bamabanga na bango ebele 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 na kati bandoki wana baingra eh ezalaki te nasepeli mpenza. Nasepeli concert elekaki kitoko la famille. On est ensemble hein. Ici c'est vivre Lini ke mpe naturel. mama Aziza Lini ke aye abandi koloba bilobela ah Lini ke vraiment bino olukaka ka makambo donc yo ah, ngai Nini kaka na actualité te oloba nini yango? Abandi nde bilorbiche bilorbiche eh, so mpe Lini ke combien de fois bakoyebisa bino ke concert wana bino moko bobande komona bazwa na bango yango plein complète eza 35 000 place babeti 38 000 personnes oyo ba physique oyo bakomi wana sikoyo tosali ndeni hmm? Bazala Oyo ndenge wana bayokaka omoni te. eza réussite nde ya concert concert nde bato bakoti koleka nombre oyo bafutaki. Tika biso tovanda na biso linike, tika biso tovanda na biso yaya, tosala makambo na biso, toza na makambo na biso tosalasa. Ah oui. Nini ke mwana aza musicien hein? Sa makasi yaya. Sa makasi. Oza mwana musicien sa makasi, oza bakoko, oza bana, donc sa makasi ata moko a progresser. Otika mpe koya mpo nayebi te so oyela nini yango na réseaux sociaux nayebaka te so na ba TikTok yango bozwaka combien o eh mpo mode boyaka koloba nayeba te na TikTok bozwaka combien mpo bosalaka misala mabe wana eh, eh, yaya to nga yo nga abaki nga na opesa nga ba justification te ya roi Baudouin. Roi Baudouin moko mpo ye moko alekaki compte tenu ya ba Ebola ba nini nyonso tout Eh. Ata soki place eza 60 000 eza 60 000 place moto abeti 35 000 40 000 eza ebele ti eh ya likambo nini yango eh eh Balingi kovandisa bato kimia te na internet, balingi kaka baproblème baproblème baproblème. Yaya tosi tobeti yango yaya biso tobeti yango crédibilité ya le Rambo bato bakóma sike soki atie concert na ye ekebeta eh. Ah oui. Soki atie concert na ye bato bayebi ke le Rambo soki atie concert ekobeta tobeti yango oleke ezala nile me tobeti yango ozomona ezozongisa crédibilité na bafan bazolongola kobanga wana. Ah oui. Baolongola kobanga wana nde ezalaki ka eh, est ce que kobeta vraiment na bango nde bayaka na ba information na bango ba guerre médiatique na bango wana ekobeta te ekobeta te ekobeta te. Bakomisa on dirait nzembo bato mosusu bakóma na kobanga surtout depuis banila biso roi Baudouin sikoyo nde toza boye toza na oyo troisième concert na biso ezozongisa crédibilité ya Koffi Olomide tosi tosi toyebisi bino ah boyoka wa bofungolaka mpe makutu te eh surtout nini ke so ameli abeti pli ameli ah ayoka lisusu mutu te. Oyoka Vraiment. ti mutu te tellement obeti pli ya molai, omeli omeli na bamoi ezobima oyo eke otobolo cerveau pamba. Oh, ezosala biso crédibilité ole balongola biso baconcert na biso, me baconcert na biso eza wana ezobeta bongo nde bien. Bongo nde bien. Bino bolingaki kaka bino dans circulation ya baconcert Koffi Olomide azala te, nde biti na bino bozali nango yango wana. Me asa azongi na ye, bomata bokita. Koffi asa azongi ne baconcert na poto, so atie concert na obeta. Ata so atie mamasi aoyemba suprématie accompagné na Koffi Olomide, oui, Koffi Olomide mpe aozala, aozala wana na poto, akobeta yango. E bino bolinga ye nde azala sur scène te, kaka bino, kaka bino, kaka bino. Makambo mpe boyaka kosalela bato na baconcert yango eza te. Bato bayaka bango kaka batemi temi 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 temi, on dirait bakizengi, après bakei. Eh, okosaka kosaka bato pa pamba o spectacle, spectacle nini bino bosalaka? Eh, bato baoyeba banzembo oyo base retrouve, ye mpe afuti 100 $ ne 200 na ye, 60 na ye, mpe ase retrouve na concert, ayoki bien. Eh, amoni mpe Koffi Olomide boye, alobi: "Eh, Koffi yango mpenza yeyo, eh, aza nanu." Mpo nde mokili etambolaka ti bino boya kosaka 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 bato na baconcert ya lokuta. Concert ezalaka eloko ya baémotion, eloko ya basouvenir. Bachaîne d'œuvre, concert ezalaka bongo. Motu so akoti, azokanisa e nzembo wana, e nzembo wana ndenge ezalaka, e boye na boye. Nde baconcert bato bayaka koyoka banzembo. E bato bameke bazongisi Michael Jackson mpo ani bazongisi ye, mpo ani. Bazongisi Michael Jackson ndenge aza na bomoi. Basouvenir, oui, basouvenir. Aza tellement na baœuvre kitoko oyo esilaka te. Ti lelo bana babotama lelo baoyoka Michael Jackson. Ti lelo Michael Jackson akufa, akufaka ewumeli, me baaméricain bazongisi ye. Nde baloba travail ya kitoko yango wana, moto asali travail ya kitoko yango wana. Eh, sikoyo ngai nako etikala nga Koffi Olomide boye na batravail bien fait, nake komema bacharge ya bato mosusu. Ah, ah, nakoma gizengi na internet. Oyoki kuna te, baolobelaki ngani kei kokota bapartagelako live, on dirait ozo nini. Ofanda toke kosala mosala no te, ata lera mosala oza kaka na balive, ozonga boye oza kaka na balive, obaluka boye oza kaka na wana. Ezalaka ntango ya kala le bitumba eza, bitumba eza esila. Biso deya tozongi kobeta na poto. Obanda olobela divorce, bovandelaka yango soki une année, divorce ya Koffi Olomide. Ti lelo, ti lelo bosenga yango kaka, bosutukaka kaka. Esila, Koffi abala, makambo esila, mariage. Sikoyo tosali ndeni? Tozongaka kaka na nsima, biso tookee liboso, tooluka tosala batourne américain. Eh, boni boye ko? Eh. Bato baoluka Koffi awa na Amérique, bamona Koffi aye kobeta 70 ani awa. Biso tokendaka kolokota mama nzanza tomate, balongola tomate na kati, etikali nzanza pamba. Eh. Biso bobeti bapli na bino, bobeti bapli na bino ya milai, bomeli na bamoyo, bomeli, bomeli boye, bovandi bato na réseau sociaux, bla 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 bla, roi bodo ebeti. Eh, botika nde pli. Eh. Eh, botika nde bapli wana bobetaka wana, surtout ya bamoi ya mikolo eza somo, sombele suka bisanga. Eh. Nayebisa vivre naturel, mo eza. Eh. Mo eza, otika bato bavanda ko. O so oza na bacharge na ngai ya latino boye, no nakitisi yango te, nake ezwa charge mosusu, nake kolata na nzoto. Okoma nzela, moto alala apongi te. E likolo nango soki ekobima, eluka mwa 10 francs na ozala indépendant, se dépendre na motu te. Oyo kolobisa bato pa pamba awa. Ici c'est les Koffi, Koffiette quoi. Oyo boya asala mokili na ye. Asala. Asala mokili na ye. Ake elala awa eza bongo, bato mosusu mpe baza bongo. E bongo. Pas de commandement awa. Kaka tofungola yango mpo na lirambo mamasi quartier latin point bar Point bar tozalaka nango mpe 50, tozalaka mpe na ba 50 panel te mpo tosala nango nini? Eh, lirambo moto avandisa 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 ni misisa bisika nyonso to na Afrique, toke kofungolelaka 50 panel ya nini yango? Tokomi babizengi, Tofungolaka oyo tofungolaka, baoyo bazalaka bazalaka wana. Moko balingi bafungoli, moko mpe balingi te, bavandi na bango. Ah, vivre na tele, tozalaka sauf imprévu chaque jour. Ebongo tolobaka eyokanaka, Toza mpe ya bachaine na bandeko mosusu mpe balobaka eyokanaka, c'est tout. Koffi Olomide 70 ans, na 50 ans, na 45 ans, na 70 ans, oyo ayebi ete nani? Ata ye moko lere apostaka biloko na page na ye, Eh, yaya, ere oyo tali bino, hein? Rien à faire, mobulu, hein? Bamanike fo balinike maa mongusu fo aloba kaka ti moi moko ezobima mikolo eza somo. Biso kaka touti obeta Roi Bordeaux, ezalaki anniversaire. Nayebi te so bino bolinga bobenga yango nini, so bolinga bokomisa yango nini. Eza anniversaire abeti na stade, libanda stade te, me na kati ya stade. Tosali ndeni, Bozosouffrir nango makasi, eh? Hey! Likolo nango mpe kolata oyo wapi? Hey, le Rambo moto nzembo, petit frère ya Yesu. Hey! Mama e, balata bakosa yaya vana yo, surtout salopete bayumi yango wana alataki, abakisaki jaquette nango likolo ya ngelingeli wana, bakomi ka na nsima Koffi Olomide. Yaya wana ezali commande, eh. Non, le Rambo a fait. Hey! Yaya, tika na yo, botika biso tovanda biso wana. Star wana, star ebo star abo elatika elake wapi? Eh, pardon mbadi. Alata bakosa yaya. Naoyebi so. Mopo apesaka nde bilengi yaya, bilenge ezanga lipasa. Biso oza na likambo, biso ovandi kaka wana yaya, todiembeli kaka wana. Oyo mama si apesi mutuka na cadeau, bazwi vertige. Mwana mwasi moto asombi yango, eh? Bubul Mayanzi, mwana mwasi moto asombi mutuka wana, mwana mwasi, mwana mobali te. Ya otamboli nango na kikoko na kitata na kimokolo. Mopa abanda deya ba Rolls ntongo ye kuta ani aya ani olobela kutu bamituka kutu e yaya okende nango wapi ebele ebele, Akende nango wapi ebele ebele? Soki Kongo ezali mboka malamu nde aza ata na bato ne moko ya delix akevani na ye. So ezalaki ata mboka malunga, tie bato ne na avai na kati ya mai. Lere oyo aza na bato ne delix. Kongo mpe mboka kaka eza kaka ndenge eza wana, Ere oyo bamindele, baaméricain baa na kati ya babateau de luxe na bango, bamosusu baopeshe, akiti, apeshe, akoti na kati, Apeti bakoni, atumbi. Oui, les blancs baa na mbongo, baa na babateau de luxe na bango. Lero na moi nde ezongala boye encore awa, moi bato tu bayaka kote oyo. So otali babateau, otali bateau nzela eza likolo ya sanza, nzoka nde eza na kati ya mai. No oya osala bato kolobela, koya oyebisa, koya boya olobisa bato kilari awa e nini kaka. Hapa. Pardon mbadi. Mama, mama Aziza. Oui. Ezalaki su sujet nini? Nabosani sujet moko ifaki. À mon succès, bonsoir. Ya mopao apesi asouhaite na mwana na ye happy birthday, mokili eziki. Bebe wata eziki bo mwana bango bango kutu bayeba ekuta anniversaire ne eza lelo. Basiki nini awa? Nayebi. Ah, basilika mama mama mpo na bana ye ya biso toloba esu te wana. Bana na ye kaka ndenge asala yango wana, elingi olobaka bino etali bino te. Ndenge akende na makambo nini, alingi olobake etali bino te. C'est ses enfants, eza bana na ye. Sikoyo oboya ngo ndeni? Bana na ye, bana na ye bazala bazala te, ayebiki eza bana na ye, Il a ses droits. Oyo akomona asali mabe, oyo akomona asali malamu, kaka ye. Neti nga boye, naa na nga likambo ya koloba te, mpo nayebi ke baza bana na ye. Ah, mokili etambola bongo, yaya. Eza ndenge wana ele. Bato mpe bayaka kotutela biso tolo na réseau sociaux. Eh, bamonaka bana baninga mosusu baimpoli, e mosusu ya bango, bango baza bastar te, me baza na suka na bana, babetaka mpe bango, babetaka bango. E totika na biso, ekeka nde ezokende wana. Mopo asala makambo nini na ndenge na ye. So yo moto alibanda azolimbisa oyo bongo, ye mwana akati asala nini? Alimbisa bango kaka, aza na bango kaka. Ah bon, moto mosusu obosa tanda te, lemulekamo mpenza apusana pembeni na moto te, omoni mpe aye wana na moto wana mpe bapesani mpe mbote, bavandi mpe baseki. Sikoyo bongo osilo nta mwana ye moko ake ekufa na rancune, ekomaki e papa nakangelaka ye kanda. Ye moko mwana nde amema mikumba na ye. Papa azoselaver na ye na buzoba na ye, na mabe na ye, na kindoki na ye, me azoselaver na ye. Yo nde mwana otika na mikumba na yo. So omoni aza papa na yo, ah, so omoni mpe aza papa no te, ka yo nde moto oyeba. Ka yo nde moto oyeba po mpo azoselaver na ye. Yeah. Eza bongo, aza na impoli, bana baza impoli, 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 me mopa abi impoli wana, ngamu nabotaki bango. Ah, siko tosali ndeni? Tosali ndenge nini o Nzambe? Na bana ye, mama, botiki na bana na ye. Botiki asala makambo nini nga osala wana, abatamaka te, asala yango na nsima ndako te, ayaka nango na réseaux sociaux mpo ayebi ke bana ye bakomona. C'est comme ça. Kanta yo moko mwana nde oloba: "Ah, wana papa na nga, ah, wana papa na nga te, ah, oyo nalingi ye, nalingi ye te." Kaka yo mo mwana moto oyeba. So mpo olingi oya ofinga ye lisusu, oleki kaka ofingi ye, kaka yo moko, kaka mikumba na yo, yaya. Mpo Nzambe na likolo asala makambo nini ata na ye, ye azosala devoir na ye oyo amoni ye ako kosala wana. Aza mpe zoba te, aza papa, aza zoba te, azosala makambo oyo amoni ifo asala. Oyo bapapa mosusu mpe baolinga na bango kosala yango te, me ye azosala yango. Bapapa mosusu baolinga te, ozomona. Me ye andimi asala yango. Bon, biso toza likambo oloba te. Neti moto lokwa meme. Nanga suki oloba yango te. Eh, pardon mbadi, eh, nanga te. Neti moto lokwa memes, ah, de yo banda obanda chaîne na yo, ofocaliser kaka kombo le Rambo quoi. A mowumbula biso, totya esinga na, totya chaîne na kingo, mowumbu te. Totya chaîne na kingo, tika alobaka kaka, alobaka kaka, alobaka kaka, soyalika alobaka kaka, mpoli moko boye. Chaîne yango mpe, eh, pardon. Naoyebi so mama Aziza. To pasi. Voilà, donc tolobeli concert biso, mama to oyebi kaka système wana. Biso mibale tosi tolobeli l'essentiel, tokitakita, tolala, lobi toya avec force. Lobi dernière live ya semaine, après tokozonga lundi, lobi live. Donc la famille na bino, to tocontinue mpona bato bazoluka clip na biso, ba chose clip te, ba concert ya Roi Baudouin na kati ya page ya artiste, bazobongisa bongisa kami te, bokozwa concert na kati ya chaîne kami te, ezozonga. Donc bozala tranquille, eloko moko mabe ezali te ode biso quoi. Bakocepela. Bakosepela. Bon, lelo eza vendredi, eh? Lelo vendredi soir, donc ape nazonga nanga ndako eza sisa. Ah. Kenda ozwa basuki moko boye, nazongi na sisa na nakepale mwa grippe mpe quoi. Nayebi. Mwa grippe edérange. Eh, soki toza na biso so bato baza bango kuna kote, baguerre na bango, babundaka na bango. Biso osisi na biso totiki na to nini tokangi na biso. Gisele Bombale amonani te amosikisa bino otapote kaka. Gisele Bombale aza mais problème na ye nde aza aozalaka très occupé mpo apasse journée libanda ya ndako. Ok ok ok. Mais aza na biso aza na ye. Mais ezalaka ndenge ezalaka ye mosusu moto aosukola aosukola sani aobongisa boye aobongisa boye na kati ya ndako azali ye wana alakisi signal aza na ye. Zizela zizela lobi eh. Mama Ziza pe mako grippe ebeti nga ti. Bonga nazalaki ntango nayebi so nazali. Je suis là. Papa, bokati avant lelo. Yoka papa Nzeba bokati avant lelo tokosuka. Mwana tiaka très bonne qualité. Papa Baba. Osuka wapi na oyebisa yo papa Alfebo. Ah, nayebisa ya makambo. Ekipe ebongaka, ekipe ebongaka bato nyonso baza na baargument mpo live eumela. Ata ata nani soki osala live yo moko oumela mpe te. Ozomona. Nga deja heure nga kala etikali 20 minutes. Et puis mama Aziza, mama Aziza kuta boye aza na problème te mais nde sikoyo mpe il faut azala mpe baargument solide ezotindika ye ti voi ekendaka bongo sikoyo ekipe eswani moi mobimba ere live na biso moko baboyi komata ale suka nango kuna ale balembi baoya lobi ekipe baswani eswani journée mobimba eswani eswani babisi yo eswani eswani ei ne wana ndenge na oya baza te ya olemba baza ya olemba wi surtout shivaz aswani journée oya mobimba te nga mo mpe ei naa na oya likolo likolo donc lokola alobi balembi eza weekend z3 tokoki amona toujours te ko z3 mpe kenda oswana ah nayebi te noswana te ye ye lobi azalaki na, na live ya kuna ko ah en tout cas na bolimbi te nabaki na bando kritike moto te me nasepeli te live nango nina bosala yango nde bongo mama aziza okoyoka kanda bawanga cucu baomata baofinga baofinga bango mpe baza wana kaka me makambo yango ekomi no ndeni kovivre wana bapanele bato mafinga na bafinga te bango so mpe bafingi bango bango bazala na problème soki bango bafingi biso toréagir euh, eza basiliki live na bango te bayaka kofinga mpo wani ezalaka live na bango ba oyo ya biso nde bakendaka kotelengana ba live na bango yaya ezalaka ba live na bango oh bandeko ya biso nde bakendaka kotelengana ba live ya bato ah Eh, nga avanda mpona swana na bawanga cucu mosala ebele bongo mpe mpe eza bongo nini opaka eza mpe oyo toloba toloba ko nini awa sikoyo eza na tana bakomi nini Eh, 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 eh. Mosala ebele eh. Fo botya Ah, bagarde. tozokontinue kasi papa alfebo tokokontinue malembe malembe Mm. Ti bisika tokoni bo banani mikolo mpe bapapa yango mpe lokwa bino mpe bango bato badema ngwele mpo bato nyonso adema ngwele bakimi panel awa mpo baoboya baidentifie bango ekoyebana Ih, hmm. Hey, Delingwesh. bosalaka bango bien merci papa eh, biso olingi na biso te olingi na biso te eza nde ya mosala yango mpo ozosala yaya mosala na tuko mbongo ezo ebele eh. Donc eza nde kokomela bato banini babengaka nini badiscours hey, pardon oformulaka bato badiscours eh. Ye mosu atravaille atravaille na ordinateur. Misala Oui, osala na ordinateur eza ebele. Eza ebele na bapoto. Fo oyeba kaka. Moyen te mama nyonso donc parfois fo nazala concentré kokoma koma koma lokola moto ya liboma. Koma Donc yaya koma mbongo nde makambo eh. hmm. naoyebi so À part mbongo nde liboso nzambe d'abord liboso mbongo bana nayebi te entre bana na mbongo totya nini bana bon Eh, nayebi te bana, bana so oza na mbongo tolekisa bango. Ah, ako bana lelo baokute eh. Bana lelo bazala na besoin Bana kala nyonso ezala matembe na fufu baleya lelo. Bana Eh, lelo bazala na besoin nyonso fo bazala na nyonso ezalaka ya nini o nyonso bana lelo bayebi ketchup Nike bayebi Adidas ebimi sika bayebi eh bango pardon mpona bani bakado. Mutu na Eh, mutu na baolakisa activité na na ye. Eh. Baolakisa na tablette babita ketch na olinga yango oyo. Eh. Oyo ebimi sika. Eh. Eloko boye aliaka te, oyo aliaka te, oyo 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 te. Bana lelo baa bana. Sukaina. Bakofifi balali. Eh, concert esali une semaine, bato baoswana kaka. Eh? Bato Concert epesi baoswana kaka. makambo, epesi gaz. Mutu kaka nazalaki kosepela te mpe arevese Koko Kavali. Eh, bango nyonso tu. Bango baoswana na bango na dans le vide. Papa Alfebo ndakomi. Nga kuna bimi na nga molongi yaya. Nga na tata deja bato bongo na kimaka na boya akonga so na boyi motu yi na batamaka te yaya. Ye mpe lelo ayaki yiza nde. Oh, mais makambo nde tolobelaki un jour wana ti. Ah, ya. Obosani? Mwana mokolo eh. Eh. Attends. Mwana mokolo. Bapesi yo conseil kuna na 16 ans. Mo papa Alfebo somo. Nga kuna kamwe. Nga afandi boye na question na na ba Golgotha. Eh, pardon. Modèle namoni wa munene wana, wa munene wana, munene wana, pe munene wana. Eh. Eh, namoni video nde nabangi nga bi eh, eh, pardon. Obangi nini o? Nabangi video ya moto wana. Eh. Obanga ngo ndeni? Nabangi kaka, natuni so azalaka wapi. Moto baoke kokumisa na bona otanga kombo nde na ofule soki bigi soki bigi. Ah, nga kutu ba liboso namona ye. Eh. Namoni video nde bapartage yango kuna. Mais tolobela no makambo babi oyo kuna eh, nani komone nani Madiata Ngulu asali cessez le feu na comprendre te eza nini makambo ezali ba matière ezali na comprendre te nini bato babimi te ba matière ezali. Loba nga nayebi te. Loba ba Oh, matière. te. Lobaki yango lobi. Eh, apparemment eza ya solo bakomotya na se tocomprendre te makambo nini ezoleka. Donc ekomi mpe kosala soni, eh. Ye Madiata Ngulu ayebisa ye bato na bango soki batya na se, nayebi te soki aobeta yango je kizengi to ndeni, parce que le problème eza ke na Empire du Mal baa bagroupe ebele, baa na groupe asupe ekauka, Amen. baza na wangila ya nani ya mare de 5 wangila ya Papu, baza susu bato ya Madiata Ngulu na vigile, ocomprendre, baza ebele. Sikoyo basangela mutu moko nde sikoyo ale bazoyeba te sikoyo bacontrôle nani nde niveau makambo ekomi te. Eh, baza mpe susu na baika de Rwanda wana, donc moto wana na groupe na ye sikoyo bato na bango wana bakoni fo tozo balingi balia, bakoma kosala bango chantage. Eh, yo soki olobi boye nakopanza, eh, nakosala boye. Ale omona batindi quelque chose batie, omoni mutu na mutu akoma kokata, omoni ezala mosuni ti, hein? Mosuni ya ngulu so epoli bankusu ebima, donc bato nyonso to bakoma oyaka banzili nyonso bakoma kaka koya kozwa mwa ndambo ya mosuni wana oyo ya moparo. Mutu na mutu na coin na ye akoma oya ndenge sikoyo personne ne contrôle plus personne na bakoloka mpe aza na kati. Sikoyo ekomi ke bango na bango mpe baza na baproblème entre bango na bango. Donc Empire du Mal kala mingi te bakopanzana, donc baza deja bakokabwana, batongananaka, bautilisanaka mutu na mutu, bafinga oyo basala boye. Donc bon, nga namonaki kaka nani Laurent Sokoko asalaki mpe intervention par rapport nde bakritikaki mamasi apesaki mutuka. Donc bono te bamatière wana toko répondre yango ata lobi na bandeko mpo toyeba ndenge ya koparler yango vraiment bien bien. Mais bon, vivre na bandi omoni père ye moko mpe apesi mwana anniversaire, hein? Makambo mosusu moyen toloba. Ngai eloko tokolobela makambo oyo nayebi te. Bon, parti na ngai nakoloba boye parce que en tout cas bato oyo basekamparaka na mwana yango wana bakomisa ye mwana na bango, babota bango bakomi nini te mpe limike oyo ya ndoki ye kuta interpréter balangage moko eza bien te mpona artiste. O ye nde mwana yango nde aza na pouvoir so mpe ndeni soki mpe asimisaki Eh, mwana azala boye na boye. nango azala nango mabe mpe eza te amwana ye soki aza na pouvoir azala nango mabe eza pe Wana eza ba pour parler, oyebi te moto ya liboma na ye alobaka kaka ba biloba loba. wana etali bango mwana ye azala na pouvoir azala na pouvoir te mwana ye vivre ah ye mpe nini kaka eluka mwana ye apesi pouvoir akende. Ye linike o te omoni eh nde yango wana sikoyo nani oyo babengaka nani? Aketeka ata koko ni moko azwa ata apesa mwana moko Nga lupe. nakomaki wana bona baki ya makila eza mai te eh. Papa Rambo deja azalaka kanda bato nyonso te bongo mwana ne moko ya Akezala na kanda na ye. Toteli ye rigueur te ye akoka te kokangela bana na ye motema akoka te akoka Yango bimona nga mpe modele wana nalobi aokoka te. Akoka te Nzambe apesa ye motema na ye ya monene ya bolingo ya kovalorizaka bato akoka te. Na nini oyo nani za nde makambo oyo koloba ya madiata fwati wana nalobaki yango lobi awa ti ya madiata fwati wana nalobaki yango lobi awa Jean Kase baleki. Tolobaki apparemment c'est confirmé, donc tozomona mo ezoyoka na se nga tolobaka yango déjà après concert bomona ndenge 6 mai baluka 8 jo moko boye asalaki analyse alobi makambo kitoko na otindela mpe bino boloba yango abi na minute oyo mopa opatie libaya na minute oyo Oh. TikTok eza kaka deux matières, stade de Oh. France na stade de finance, ocomprendre? Bopesanga 5 minutes Oh. na parke bongo nazozonga. Eh. Oh. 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 Naoyebisa o vivre naturel makambo eza ya obeba te omoni bongo oyo edidora abeti awa so pene esalami e mama e awaela papa tope nana Kinshasa yaye. Abeti no mama Aziza abeti nango. Match esili e betu azolele yaye kikongo bayemba yango ndeni apatape e bona match Mama esili. Aziza eh. Mama Aziza abeti nini o? Abeti nini nga kidiba abeti nini? Abetekela omona se atourne américain nga biso esalami esili. Nini yango esili yo mpe motu. Eyindi mais so abeti beti batourne ne esili ti oyo oyo explike le Rambo esuni o akobeta na poto te poto Na yango ute azobeta kobeta tourne américain awati abetaka kasi tourne mosusu américain ekoyeba ngo na poto aute etikalaka ekobeta te soki si trois abeti deux lisusu concert boye etikalaka deux concert ye aye kozonga te. Ata de wana so abeti eza ebele eza ebele eza ebele mpo na crédibilité na biso eza ebele yaya bato balingi kobebisa biso makambo mingi vivre naturel eza ebele ata de ata moko kaka eza ebele hein boyoka si bamusicien américain babetaka combien de concert par année yaya babetaka combien de concert par année? Lobaka so alingi atala asala batourne ya état par état par état nde akosala ye mosusu tourne ya 3 états, 4 états, 5 états soki alingi babetaka combien de concert par année? Otika biso tovanda yaya soki kaka abeti abeta abeta kaka 70 ans mpe yango wana tondimi amungusu yo mpe keye koteka mwana yo keye kobonza mpe ya yo soki yo moko mibonza o so mpo oteka oyo ya liboso so mpo oteka oyo ya mibale toyebaka pe te so oteka oyo ya mwasi toyebi te mibonza yo mpe ozwa ya yo biso na le Rambo toyebi ke le Rambo asala banzembo ya kitoko oyo tous les Africains bakoma kolingele nango makambo yaka koloba wana biso toyebi na biso yango te toyebi na biso yango te soki kaka yo moto ya molili nde oyebi yango so oza kati ya molili na yo kaka yo nde moto oyeba makambo ya bongo. Mpo yo moko nde oza oza molili makasi likolo nango oza na moto apli soki olingi deja nini na yo pli na yo deja ale matembelelo na pli ale esili cerveau etoboki okoma oloba bilobaloba ok biso te biso le Rambo baafricain bato ya bekolo baoya kotémoigne le Rambo baoya kotémoigne na banzembo na baœuvre nde bayaka kotémoigne nango makambo bino boyaka koloba wana ça n'engage que vous. Mpo apart nzembo nayebi te so boya koyebisa Koffi Olomide nini. Boya oyebisa ye nini? Bino bolobi abeti etondi te, kaka ye moto akisi. Kisi yango sikoyo eza ya nini? Ezoservi na nini? Ezoservi neti na nini? Asalaki 13 abetaka na poto te. Azo vivre, azobimisa mpe banzembo, azobimisa mpe ba œuvre na kitoko. Eh, yaya bino molili oyo bino bomona eza nde kati na bino. Balobi sala mosala otika kindoki, sala mosala otika likundu. Poto yango wana te yaya, bolukai poto so bamemako poto te. Yo mama mongusu nde lere oyo na Congo doso okufa poto yango wana kei kosala okoma mpe koloba osalaka kei kosala yaya elongo ya TikTok koloba lere nyonso so oyo oloba loba makambo malonga to mokolo makasi eh. Ah. Eh. O mokolo makasi na bakoko, o mokolo makasi eh. Boboya kolukela bana ya bénédiction, bovanda na réseau sociaux nzela likambo eh. Yo moko mama moko oza na molili kati no ya kosakana te, olatisaka lerambo makambo mosusu okutu lerambo lerambo lia banda okoma banzembo na ba age ya ba 20 quelque d'âge. Wana aire wana ezopelisa, ozoteka litaku partout. Mwa litaku wana emo moke bondire manga kote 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 kote. Eleka akoma deya banzembo na age ya ba 20 ba 20 ans. Sikoyo ye azalaki wapi? Eh, bato bayaka balobaka mama molili seke bango bazala na misala wana vivre naturel ya solo mpenza. Ah oui. Eh, biloko mosusu mpe batalaka mpe parcours ya motu ti bamama monguso baparcours moko ya molili na molili yango baosuka nde basuki na réseaux sociaux. Boza na bazemi, boza na réseaux sociaux, boboti, boza kaka na réseaux sociaux. Hey! Mama e oyo likambo. Bovandeli cop cop nini? Bapesa cop ofingela, ofingela star mutu ale yo, yo bino bokomisa yango cop. So olingi tofingela mutu, pesa biso mbongo. Ah, yeah, bosisa yango mbongo mpe botonda te, bozobonga te, eloko moko te. Bobengisa mpe bana na poto, banda oyo bandenge misala mabe, bobengisa bana na poto, bozobengisa mpe bana na poto te. Kaka koya koloba makambo baninga, koya kodécortiquaka bino, bosala baanalyse ekeye ezongi, analyse ya makambo ya moto, makambo ya moto oyo oyebi te, famille na yo te, yo osaleli analyse. Eh, en tout cas vraiment makambo oyo toomona na mokili oyo, Nzambe kaka. Kamwa. Analyse, analyse, bato analyse yango balembi. E vivre naturel o Bana analyse. Bana mosala te, bana mosala te. Mama si atie bango bar, bar likolo makasi. Likolo yaya, boolobela voiture mwa mwasi asombi. He, omona mpe moto yango azoya kolobela yango ma papa. Ah, pardon mbadi. Voilà. Wana ya mwa mwasi moto asombi voiture, eza mwa mobali te. Lerambo kuna nandimi te kazalaka mpena na mposa kosombasomba esu bavoiture comme avant. Nandimi te, nandimi nanga te. So azala na babesoin nango wana, nandimi te. Akenda wapi? Akenda wapi? Eh, tika ya vana na ye, bato bakoma Akendaka bango wapi? vivre naturel. Kabide Mosese suki ya Dalila akendaka wapi? Mwana bana London, suki ya kitoko. Eh, nde epai ya Kabibi de Mosese kuna nde makambo, kuna nde makambo mpona très très belle tissu de Kabelo Indianapolis mpe na keti ya Kinshasa aza wana kuna kutu mpe makambo. Nita la Aha. belle. O biso, o biso. Amon Cissé, eh, Amon Cissé mpe oza, eh, yoka Amon Cissé, question otunaka na ca. Rosa Ngoma, problème na yo eza yaya bolobaka mingi, bozala bilobaloba. Bino bozala soki mikolo na bazoyiba yo, balakisa yo badiamant na baor, oza prêt ya kofinga artiste na yo olingaka. Sikoyo natuni ya vivre, natuni. Natuni eh, ah, ah, pardon ayaki kosenga yango sincère ou bien ayaki kaka na babiloko na bango ya nake Problème nalongola ba actualité na bango problème ezalaki problème tozotuna problème tozotuna ye nde hein. Pardon aye kosenga pardon mpe na ngai toboyi pardon. te mais il faut aloba motif te aosenga pardon pourquoi asalaki nini hmm? Yo oye kaka pa osalaki nini eh? Osalaki nini yo tata mokolo boye na bana na bosala makambo boraisonnaka mpe mpo bokomaka na baniveau oyo te eh? Oraisonne trois fois fo osala likambo sikoyo yo wana oye kokóma na baniveau oyo oyo okomeli wana koto okendaki kuna ah baboyi yo babi batikali nanu deja kaka na Eh, nalini ke na kisi njo sikoyo na mici otelengani or ozalaki malgré outaki kokabwana na mopao mais ba obengaka un moko mwa nini mabe zero emonani hmm? Oyo vraiment obebiseli yo moko eh, likolo nini likolo en tout cas mamboko matamata mpe na balive oyo eza mpe kaka makambo moko mpe kaka moto mpe kaka il faut ye bozala capacité mpenza ya makasi eh? Oya kozwa choc te kuna na, na bato bato mafinga baprofessionnel ya mafinga yosaka mafinga eh. Donc eh, Ya nini na nde nini baza na balive mosusu eh, Ronsard Ngomba asumbilidi hmm? Sikoyo bayebisi ye ifale mpe osenga nani ifale mpe osenga mpe mama si pardon yo osengi kaka mopao donc yango bango nde bayaka na makambo na bango bakotaka mamasi mamasi azala na makambo na bango en tout cas makambo oyo eh. Eh, bayaka na bakanda na bango wana soit disant barando na bango wana bayaka kokotisa mamasi mamasi azala na makambo na bango kokamwa eh, bango bayaka basali mosala na bango bafuti bango mbongo soki eza bapesi bango na normal boye na ndimi te ke lerambo osalele mosala sa afuta yo mbongo no ya mosala osali na ndimi na nga te ozomona nde bango babandaki kosala kuna sikoyo ye a bayelaka mamasi mamasi aza na problème te yo oye kosala pa lerambo sikoyo osali mosala nayebi te batete peut-être ba oh mère azotya mère atyaka bakali te père aza wana so oyo olingi olobela père olingi olobela lerambo lobela lerambo tika mamasi kimia e ovandi borespecte mwasi ya mutu te apo oyo oyo oyebisa so pardon eh pardon en tout cas bino eh bino ya congo boa na respect ya basi te eh eh yango mpe basi yango mpe bakoma bango mavwanga kaka bongo mpo makambo boyaka nango te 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 bayaka na makambo moko obandi oloba na lerambo ti aluka koba mpo bayebi ke lerambo alingaka te batouche mamasi alukaka akotisa mamasi na potopoto ye pourtant mamasi ya bato azalaka nde na makambo na bino wana te na nde boyaka kosala baemploi na bino bazwi bino na misala osali mosala oyibi okei ofingi oke okoti su mamasi eh! Gilles alobi bomona mutuka oyo ya kobimisa abimisa na ye azwa avion asomba avion mampo abimisi mutuka te mwasi ndenge moto apesi ye kado eh, ye alobi bubul mayandi ye bubul mayandi e nga na osalele video nga asaleli ye video eyi nanga impolitesse te lere oyo e nayebi se voiture wana mwana mwasi moto asombi eh? Eh. Alokute eh. Abimisa na ye yo obimisa voiture olaki ebimisa avion ata jet privé ya mwa mobali ti abimisa nde jet privé alongola voiture abimisa jet privé ata bateau.